Capage TV. Capage TV. Tous un appel de Moïse, tous un appel de Samuel. Mais hors ces derniers temps, Seigneur a utilisé appel de Moïse. C'est-à-dire, Zambé ndazo kende vers battre. Zambé ndazo kende vers bassi. Bassi o bazo kanisa que ngana zana piercing, ngana zana ba tatouage, ngana za boy, azo mitala, azo ta l'apparence nae. Alors que je peux pas servir Dieu. Or le Seigneur a besoin de toi. Zamba zana besoin au kakandingo zana pour que osani au servir. Et tant Zamba bande ko benga ngana boyaki. Na boyaki catégoriquement parce que na bande ko mitala, voilà pourquoi Seigneur a télémisinga pour na bande ko wana bazo mitala parce que ngai na uti pe bongo na moyo zali na ba piercing ebele maman partout nazaki na ngwawa nazaki na ngwawa nazaki na ngwawa nazaki na ngwa na lolemo na motolo et ainsi de suite na bande ko boya appel ya nzambe na bande ko boya ko sala nzambe et d'ailleurs j'ai insulté même basali nzambe et je me disais que ngana ko sala nzambe te bazaba ta pauvre sala nzambe ba bande ko ya koya kote yanga maman Cynthia baroya boy bazo toke na porte na ko vendre bango na ta 20 minutes et au monde ceux qui kokotsa bango za okotsa bango pona mawa ozokotsa bango te parce que ça a besoin yoka liloba mais pona mawa wana tango baokota nga na za na kilota mukie excuse-moi ba nini nanga nyoso libanda pendant que na filmer bango baote yanga liloba nga na ozongisa bango milinga oseki maman bazote yanga nga na ozongisa bango milinga et puis baotika nga te ba inviter nga liso samedi na montagne samedi on peut na montagne na bimaki na nga na kengwa sumana ba kwiti na ngai na zongi siko bango bazo inviter nga tam sur le vendredi siko samedi faut boke ni montagne na tongo na ba kwiti na nga na zongi solo masanga. Et bien, nazalaki na ba révélation horrible maman Cynthia. Nazalaki na Dubaï, mais nazalaki so na kangika miso mukeboy baye ko zwanga. Ouais, molimo nanga ebimi toyeti na Congo. Tina Kinshasa ba ko tinga ine ako zalata mso ayi nanga ko tinga na église moko ya limité. Abanzo la kisangai makambo se passera na kati église ya limité. Ba bi mwana mwasi akoki côté le manager ti. Oko za prophétie, oko sala nyonso me côté le mapona côté à l'église ndeti. Non, moi je suis contre. Je suis contre tina ninga na otchaka mtu nanga na se. Non zala contre parce que c'est lui qui m'a appelé. Yenda créa pasteur wana zoloba vandaki na kitsa lobi que moi ça côté até et yende zambe wana nda yebisinga alobi va partout dans le monde prêche la bonne nouvelle bazota le lenge lokola mwana mwasi a télémezo betela biso lisolo a Yesu pe bandimisa mina mitima bae kotika parce que maman Cynthia soki to vandi po Yesu masi po bande ko balobi que moi ça côté até milimo eza na ba village ko bika ndenge nini tatouage aux anango est l'obstacle était pour non celle ensemble. Amen. Oh ezali poso et poso te de celle ensemble. Mon lit mon de celle ensemble. Et je te dis n'ose même pas ya ko kende ko zonga lisuna ba maison wana pour la tatouage. Bienvenue dans Capage Télévision en tout cas. Merci à tous nos abonnés. Merci. Grand merci à vous et merci infiniment à notre Dieu. Grâce à lui, on respire, on a le temps de venir tourner, on a plus des invités, on a plus des internautes, on est partagé partout, on est commenté, en tout cas on est apprécié, c'est grâce à Dieu. Bisomo toza banani, oh tokosala nyonso wana. Toza banani, ngai naza nani, po ba abonné ba yaka kebele pananga naza eloko te nzambe ne mutosala nga grâce et puis yene mutotinelanga ba invité. Dernièrement, j'avais dit à Dieu que atinelanga ba maman pasteur, ba maman prophétesse, ba maman, ba papa ba leki trop. Est-ce que ba maman peut ba ebi de banzambe? Est-ce que ba maman ba sali la nzambe vraiment en réalité? Est-ce que ba maman ba yebi makambo ya nzambe? Est-ce que ba maman ba kondima kozala libanda est cher? C'était tout un débat dans Capage Télévision, mais Dieu a fait grâce. Tout ça, la maman Jeannette, prophétesse, ou à une Capage Télévision, l'élo et que vous avez la juste présentation. Tokoye ba, place à Kenda qui na bandundu, tokoye ba. Est-ce que l'église est bandit déjà? Est-ce que Nyon Sorana, elle va être présentée dans Capage Télévision. Avant de prendre notre
invités. On a aussi plus de partenaires, en tout cas, Private Driver, Aimé Ponda, merci. En tout cas, à Bruxelles, Kuna, Onyo, Sobaroya, à Bruxelles, Bolingi Transport en commun à Kitoko, en tout cas, Aimé Ponda Adawana. Tout ça, la publicité et Belé Torubandana, nous avons des flat hôtel et agence, il y a fret. En tout cas, tu as sélectionné Kara et puis tu as spot publicitaire au George la Bisso avant de te invité na Bisso. C'est parti. Oredeso commercial Kinshasa. Oredeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredeso dispose d'une mini-salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tous les besoins. Oredeso commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la Maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Oredeso commercial Kinshasa, au service de tous. Your Private Driver. Notre société de location de voitures avec chauffeur basée à Bruxelles s'engage à vous offrir un service premium de transport de Bruxelles ou autre ville vers l'aéroport de Bruxelles-Zaventem et l'aéroport Charleroi. Transport depuis l'aéroport de Bruxelles et l'aéroport de Charleroi vers Bruxelles ou n'importe quelle ville de l'Europe. Transport depuis Bruxelles vers toutes les grandes villes de l'Europe comme Paris, Amsterdam, Luxembourg, Berlin, Anvers, Bridge, Gand et autres. Your Private Driver, c'est aussi la location de voitures avec chauffeur aussi à l'heure pour vos meetings ou conférences de travail. Notre personnel hautement qualifié fera tout pour satisfaire vos envies et vos besoins en toute discrétion, professionnalisme et ponctualité. Nous mettons à votre disposition une sélection complète et variée des véhicules de location qui vous conviennent. Berline Standard, Skoda Octavia, berline Deluxe Exécutive, Mercedes-Benz classe E, minivan standard, Opel Vivaro, minivan exécutive, Mercedes-Benz classe V, avec les services d'un chauffeur pour vous conduire en toute confiance. Chez nous, pas de taximètre, donc pas de surprise après la course, prix fixe connu à l'avance, pas de frais cachés, payez facilement en ligne via carte de crédit ou PayPal, sinon choisissez de payer directement cash au chauffeur. Véhicule neuf et chauffeur professionnel, système de réservation très facile à utiliser, chauffeur parlant plusieurs langues, réservez directement en ligne sur un de nos sites www.yourprivatedriver.be, taxibruxelles.com, taxiairboatservice.com ou par téléphone au +32 466 24 16 94. Your Private Driver,
Voyagez en toute confiance. Comme je disais tantôt, merci à tous nos partenaires. Ma porte Nabi Seza vraiment au fond moi. Tout ça la maman Jeannette vraiment prophétesse Nabiso de retourner quelques questions, ça sera sans polémique. Mais je vais vous présenter la prophétesse Jeannette. On vous reçoit dans Capage Télévision pour une première fois. Zambia Pambola yo maman Jeannette est belle. Yo possible sur confiance yo akoya la Capage Télévision. Malgré toujours aménagé mais prochainement to yambo sous na Lix Makasi. Bienvenue maman. Merci beaucoup, maman Cynthia Capage. Ouais. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Merci pour l'invitation. Ouais. Vraiment, je suis très contente. Dans mon place. Vraiment. Et dans mon musala qui tokezo salama et aussi pour ajouter bien habillé. Merci en tout cas. Que le Seigneur vous bénisse. Donc, bambo tepe na bande konyoso bazolanda biso partout dans le monde. Et biso tozali banana nzambe au Seigneur a télémissi na temps de la fin. Amen. Comme la Bible nous dit dans les livres de Joël. Donc telemi pona ko bongisa nzela et pona papa na biso retourne ye alors toko cct toko stopper puis eloko mon côté et ko stopper biso pona sa msala nzambe donc quelle que soit femme ou pas eloko to ebeza que toza bana nzambe et toko beta c'était partout et surtout na temps na biso tozali ba jeune loko la biso ba jeune fille loko la biso toko beta vraiment c'était ma casse parce que ba appel les ana katina bango et bazo koka ko utiliser ko saler la ngote bazo ko comprendre que bazan appel parce que ils en a ba ancien et puis ils en a bat ou soit ba pasteur ou ba télé ma pona lo ba que moi si à côté até moi si azana droit ko lo ba télé boso mi bal alors biloko ane bang sarabango et par la grâce de Dieu il a dit que non comment ma fille Jeannette lève-toi et kende ko yebisa na peuple nanga et yebisa na bilenge basi surtout parce que diable aza opéré mingi sokotali maman Cynthia na ba jeune lokola biso et nde sika oyo wapi nzambe atie grâce parce que Bible ezoloba na tango ya suka na mokanda Joël na kosopa milimo na ngai na kati na bilenge et na kati ya bilenge wana bana na bino bakozala basakoli et bakoko bakomona bana bakomona ba vision alors ndé na moment autozali à temps ya Joël zamba sopi ba grâce mais lokola moi ces otala ke nazana piercing lokola maman Cynthia moena yamba la prophétesse Jeannette zate oh azo ibateke na o yazo saleza déjà musala nzambe azo sala délivrance ezalaka lokola malade malade si la mbala mon côté yaka malade yaka brusquement et puis si la malem plus ozo s'approcher dans nzambe plus l'homme ozo aller écarter mais c'est que le Seigneur veut et ça que Moutounio ceci Kazali à comprendre que Azan appelle de Moïse donc le belango tout à l'heure parce que na monte comme zinda mwamba on a aucun moi zinda pena kene tous un appel de Moïse c'est le Seigneur qui m'avait parlé de ça tous un appel de Moïse tous un appel de Samuel mais or ces derniers temps Seigneur Azako utilisé appel de Moïse c'est-à-dire Zambenda zo kende vers battre Zambenda zo kende vers basi o bazo kanisa que ngana zana piercing ngana zana ba tatouage ngana za boy azo mitala azo l'apparence nae alobi que je peux pas servir Dieu or le Seigneur a besoin de toi Zamba zana besoin au kaka ndingo zana pour que osani au servirier donc Zamba ye vers yo ye moko ba ye kotike la onzambete mais Zambenda ye vers yo voilà pourquoi j'ai dit l'appel de Moïse et batouana nde Zamba tindinga pour que na ye banako la musa bango mémoire ce n'est pas que bazan appel de Samuel mais juste pour nous faire comprendre bon que nazala ki lokola bino nazape longe lokola bino donc boko ki pe côté makosela nzambe lokola nga mato ina bino ekangama me boyo ka moto azobenga bino amen maman Jeannette appelle et panzambe zalaki ndenge nini na mokili jo mystique ko illustrer biso ba photo ya maman azalaki pe na ba janta azalaki pe ujana azalaki pe mutu ya viva ya kosakana te mais ndenge nio ya mbaki nzambe pe azalaki na nini. En tout cas, merci mingi maman Cynthia parce que question on a opposé à la place à bandeko. Les ana bandeko belé ba bandeko et belé balinga qui ba poser question on a peut-être na ba commentaire maman Jeannette azandingo lobi et nazaki penza ndeto lo baramutu bakata penza ba fille pe ba kata fumbwa tout et tout ba fille ba disque ba fille ba boîte blablabla quoi qu'on sort ndenge ba fille so bazalaka et appel nangai et tant nzamba bande ko benga na boyaki
na boya qui catégoriquement parce que na bande ko mitala voilà pourquoi Seigneur a télémisinga pour na bande ko wana bazo mitala parce que ngai na uti pe bongo na moyo zali na ba piercing ebele maman partout nazaki na ngwawa nazaki na ngwawa nazaki na ngwawa nazaki na ngwa na lolemo na motolo et ainsi de suite quand ndenge ba fito chaka et ba mayaka partout et bande ko bomona et voilà donc ba boucle d'oreille tout et tout nazala qui vraiment jeune fille et lingue lokola bango oya lelo mais cela ne veut pas dire que ceux qui aux abongo za sikoyo même si nazala qui nazala ko ba message nzamba bande ko lobelanga na ba vision na ba songe Seigneur abande ko visiter nga malgré ndenge nazalaki malgré ndenge nazalaki nzamba za ko lobelanga mais na bande ko boya appel ya nzambe na bande ko boya ko sala nzambe et d'ailleurs j'ai insulté même basali nzambe et je me disais que nga na ko sala nzambe te bazaba ta pauvre ba ko zala mobale ya mosala ya nzambe moi c'est mosala ya nzambe bo bandaka ko bondela ka Ernest bondela ka pona bato na ko sala ngote jamais et na ko sala ngote me basali ya nzambe ba bande ko ya verga ko ya ko te yanga maman Cynthia ba ko ya bo bazo toke na porte na ko vendre bango na ta 20 minutes. Et au moins à ceux qui cocotent sa bango au côté sa bango pour na mawa aux côté sa bango parce que ça a besoin yo kaliloba mais pour na mawa wana tant ba okuta ngana za na kilota mukie excuse-moi ba nini nanga nyoso libanda et na matisi pe makolo likolo nazo filmer pendant que na filmer bango ba ote yanga liloba ngana na ozongisa la bango milinga on sait qui maman bazo te yanga ngana na ozongisa la bango milinga et puis ba otika ngate ba inviter nga liso samedi na montagne samedi on pe na montagne na bimaki na nga na kengwa sumana ba kwiti na ngai na zongi siko bango bazo inviter ngata msula mais vendredi siko samedi faut boke ni montagne na tongo na ba kwiti na nga na zongi solo masanga ba yele pe na porte bazo toke kaka parce que déjà à cette époque là par la grâce de Dieu nazala qui na moyen de conduire que bango bazay ko linga plus toke depo na mema bango alors ba ko insister pa kaka mo na kwiti masanga wana na kotika na mutuka toke mais hors Seigneur ezalaki lolenga ezalaki kobengelanga malgré ndenge nazalaki nzamba azalaki na posa na nga ndenge nazalaki et tant automatique na ngomba ozomona que Seigneur azo se manifester ezalaki na ba moment moko après ko prier de tozalaki ensemble batiki bino pendant 10 minutes mon âme t'a prier pour na requête parce que tant tozo kabwana wana eska na kei na bandi ko prier na moni ba réaction auto mona na ba film tout et tout na likolo eza juste à na montagne ya Luzizi là et histoire etika là likolo na moni ba signe moko bizarre na oki bazo benga ngai parce que ton atali na koki otala te na kiti mutu na sebsinga kendo benga bat bozaki na na yoki somo na bandi mbango na zongi na attente place tozaki na bengi bango ba pasteur tozaki na bona ba frenga biboya kotala pendant que to bima na attente wana mutu nyonso boule telemaki liboso na ya couleur ya rose ya pete to bandi ko avancer le botel loko na mona to poussa ni ti place ngolo ko zaki maman to zi ba caméra to zi ba téléphone to filmer et boye zo kotate donc voilà c'était juste pour na koloba que malgré nde nazalaki mais le Seigneur avait toujours besoin de moi azo ebisa Jérémie a lobby avant au côté na kati le moment na yo na yebaki yo et ce qui pourquoi je parle de l'appel de Moïse et l'appel de Samuel cette différence c'est parce que Samuel aza mwana oyo akoli kon source na ye ezali tata na ye azaki na bonzambe maman na ye na bonzambe et Samuel azokola na kati ya racine déjà ya bonzambe et Anne azu Samuel akiko tika ye na temple mais appel ya Moïse ezalaki bongote maman Moïse après va kobota abwaki na kobwaka sorry et falaki ba boma bana nyonso ba première né ya nini maman Moïse azu mwana na akoki koboma mwana te akoki ko permettre te ke ba bomela mwana azu mwana tie na mai mwana tie libiso nyonso histoire et Moïse akeki kobota ko kola na ndaku ya ndoki o azana image ya Satan. Et parce que Pharaon c'est lui-même Satan en personne. Moïse a collé na maboko ya Satan. Azalaki na source parce que azali ko lala ko lamuka azo nakati ndako basalaka bazo loka ndako wana bazo invoquer milim ndako wana makamnya sezo se passer ndako wana donc c'est maswana ezalaki na kati ya Moïse. Semence ya bondoki ezalaki na kati ya Moïse malgré tout ça azalaki na appel parce que yene fallait à libérer peuple israélite na kati ya souffrance mais en dehors ya kozala na appel aza déjà mwana moko colère qui racine na ye ezalaki trop na kati ya ténèbres
Et histoire pendant que Seigneur Azaki a besoin, il y a appel, Azaki a besoin à Moïse à créer atmosphère moko, il y a Moïse à Bomamutu pour que Alongola na place wana. Et c'était aussi pareil avec moi. Pendant que Nazaki na katia monde, Seigneur a sali en toute sorte que baye koko telanga, je me suis déplacé. Maintenant, tant on a se déplacé, qui ne s'y casse que na kende ko vanda ngamoko na coin. Il y a Mboka au Nazalaki et c'est par là maintenant Seigneur activa qui sikoyo appelle naïna katinangai. Et tant que Seigneur a yé kolukanga et bezalaki na ba révélation horrible maman Cynthia. Nazalaki na Dubaï mais nazalaki so na kangika misu mkeboy baye kozwanga. Ouais, molimo nanga ebimi toyeti na Congo. Tina Kinshasa ba kotinga ine ako zalata mso ayinanga kotinga na église moko ya limité. Abanzo la kisangai makambo e se passera na kati église limité. Et puis azo bisanga lobi na c'est-à-dire donc na habité donc vision moko claire. Donc c'est-à-dire que mutozo biso azo peso mission, a peso musala fo sala. Or nga na bande ko boya appel wana. Et pourquoi appel de Moïse? Appel de Moïse mutonio son zamba benga kai. A mission te parce que tant nous avons benga mutu aroya verio a ebiso ke na lingo salelanga na lingo za mwana nga a fongolo misu atal sa onzelo zokende ndenge tondi banzube ndenge zana ba problème ba obstacle kuta nango ba poison kuta nango bitumbo kuta nango nde bat ba ofinga nde ba boya eza lokwa Christ tango alinga ke za christifier nzamba fongole misu alobaki ni Seigneur longola kupo liboso na ngai. Et c'est comme ça avec le Seigneur. Zamba koki kotinda mission te sans fongolo miso. Ala kisayo mission zotinda yo. Seigneur tango abimeli Moïse na buisson ardent. A fongoli Moïse miso. A ebise na zotinda yo et pas Pharaon. Na zo komisa yo nzambe. Abandi ko yebisa Moïse. Mais avant ayebisa Moïse to kokoma na point wana. Et na zongi siko na histoire na ngai. Et mbala moko nzamba banzo tali sangai. Azota lisanga babiloko wana et basali nzambe wana o baza dans le faux o bisoto kansalelo ke bazara dans le vrai baza dans le faux ba osela nzambe na lokuta basangisi nzambe na otala ce qu'on a lobi na ye non c'est pas possible na ye na lingake mingi ye na okabanze mune mingi ya te ya kamalam. Et voir même na moko ko tazay ko lobi que ngai ta on a bandaka mission sika le dieu de arc-en-ciel. On a bandaka mission sika nazaki kokote la pasteur l'église na royem sabonga bibi misabilo kona yo ozamuta misala mabe tout et tout parce qu'on a bando se planer parce que makamonza babande ko la tsanga ba pasteur et comment ko pousser nga so to bimi to na Congo ko bima na c'est-à-dire spirituellement nzamba meminga na Congo azola kisangai makamo se passera na ba boîte na ba terrasse na musique profane na ba pasteur parce que surtout ya ba pasteur ne banda opesanga kanda oyoka na komi na rage na lobi Seigneur tikanga kaka tikanga na bimaka ba mona ngai na bisa bat nyoso ba vandi abo bima et sika bozeza ki bien eza bien te donc na komi na kanda wana. Et maintenant, tant que pasteur, on a zéro le bamakama bongo, on a zéro quoi apprécier. Et or Seigneur a zoté sanga qui azali sous wanate. Asa le na place. Déjà. Zamba lobi na bois qui sabango. Seigneur a utilisé le langage yakolo baki na bois qui sabango. Na tikal na lobi Zambe pas le baraba langage aboy. Na mi lobeli na samotema. Et bref, maman Cynthia, tant que Seigneur a bengingai et abanzo la sanga blo nyos wana, bref na ngona lobité. Parce que na mission a pesa kinga azotal sanga voir même des nos attaquer na ba poison ngate ba kondimangate et surtout pour na appel ya moisi alobi nanga il va partout dans le monde, prêche la bonne nouvelle. Amen. Et tant que prêche la bonne nouvelle, nazo se retrouver à tel singa na cher. Na cher wana nazo teya bakoti singa na kati ba pasteur amine ne bazalaki wana. Amen. O toyebi ya Congo, o nyonso amine toyebi ya Congo, mais bazana bonzambe te. Parmi bango Seigneur a pesinga pantalon parce que na lata ki jip. OK. Dans l'attaque Égypte, ce qu'on a révélation dans ce monde qui n'a pas déjà côté à quelque part, na sali service bilambe bebaki. Ndenge bato ya mo ba sanza kana moment ba délivrance tout et tout nabi bilambo yo et baby parce que notre ça la service que nous en Égypte nous na lata te. Na moni ba bisingo na pantalon na sac. Na jupe pantalon na lati spirituellement. Or pantalon eso signifiait que moi ça na force te. Pour ça la mission faut comme mobile. Zamba zolo ba keto zala
ba imitateur na ye. Bible ezoloba ke Nzamba créé biso na lolenge na ye. Amen. Alors, tant qu'on a singa pantalon, on a télé mille bosso bateau na chair, na bandi côté ya sango malam. Et ba onion so bazaki na déplace Seigneur alobi na ngabi, ba onion so na bois ki sabango. Nga lobi mais Seigneur, tant on a kene côté ya sango malam, ba on di manga te ba loba na za mwasi. Maman Cynthia na moi mwasi akoki côté à te débat o ezala kati ba pasteur a na kati capage télévision ba bi moi mwasi akoki côté les manager ti. Oko za prophétie, oko ça la nyonso mais côté les mapona côté à l'église ndete. Non non non, moi je suis contre. Je suis contre. Non, à la contre. Parce que c'est lui qui m'a appelé. Yenda créa pasteur Wana Zuluba, vanda qui n'a quitté l'obi que moi ça côté à té. Et Yende Zambé Wananda Yebisinga. Alobi va partout dans le monde, prêche la bonne nouvelle. Et azote les misangana ba cher na terre. Et je lui ai dit aussi Seigneur, bakolo bananga parce que ngamoko église na zaya ko bonde la église à Baluba. Balingara c'était au moins sa côté à té. Voilà pourquoi même la vision na non, j'ai dit ça par rapport à Esika Nazalaki. OK. Esika Nazalaki, Ezala Paul. Ezala Paul, nouvelle, comment? Ancien Testament, Nouveau Testament. Nous sommes la Bible moko. Nous sommes la Bible moko. Tant on a lobby ango, ayebi singa lobby, liboso nanga moi si azate mobile azate. Nde sika pesa nga verset à Galate. Est-ce qu'on peut lire ça vite fait? Oui. Merci. Que l'Éternel veuillez nous excuser, je n'aime pas vraiment des Capage Télévision. Je n'aime pas vraiment utiliser Bible à téléphone, vraiment. Mais vu que l'espace est amouqué, il y a un autre utilisé. Alors, la Bible nous dit ceci dans le livre des Galates, chapitre 3, verset 28. Il n'y a plus ni juif, ni grec, il n'y a plus ni esclave, ni libre. Il n'y a plus ni homme, ni femme. Car tous vous êtes un en Jésus-Christ. Amen. C'est ce que le Seigneur m'avait dit. Quand il a dit ça, alors tu te regardes pas, regarde-toi. Dans Nathalie Boy, maman Cynthia, Nazalaki na sexté. Ok. Donc, c'est-à-dire que pour la compréhension, et Zalaki Boy, n'est pas mon apôtre na biso. Et là que Zalaki te. Ok. Et tant que lobi nanga bongo on dirait to bimi na planète moko boy. Parce que planète ango to bimaki nazomo na bateau ba ocho kufa sika. Bateau ba ocho kufa sika ebisinga lobi oyo a ocho kufa siko na 10h 1 minute. Oyo a ocho kufa siko na 10h 2 minutes. Oyo a ocho kufa siko na 10h 40. Siko na basi na mibali. Bango nyonso tozaki na po moko boye donc na moyen na expliquer ngo ezate mais mutu mo azali na bilamba te toza na ni tolo ni sexe biso nyonso bango nyonso ba otambola tozaki c'est-à-dire bazaki nzoto kaka alobi nanga bi va faire ce que je te dis de faire. Et depuis ce jour-là, donc Zamba côté sanga esprit moko boye on a lobby que je peux jamais kondima mutu azoloba que moi si akoki côté yate parce que maman ce qui moi si à côté yate ngai na otovandi na Congo awa touti par la grâce de Dieu nazala ki pe na Goma pour la mission ya Nzambe nazala ki pe na comment village au papa na biso totanga kombwa Ituri côté ba boma ki inde ko na biso otaki libanda wana mundele wana c'est Goma non Goma te côté à Goma Beni j'étais là-bas pour na musala Nzambe sikoyo na uti bandundu bandundu na village quand même objectif quand même objectif pour la évangélisation ce côté même na kati ya ba visite ya ba comment ba vidéo bandeko ba otala au mona que Seigneur a pesinga une mission parce que na moya lelo maman Cynthia toyeba ki évangélisation na tango akala babana erwana toza bana miki biso nyonso babana ko kabolela batu ba Nouveau Testament ezara sauté na balabala ezala li sauté mais moi aussi lokolanga par la grâce de Dieu soki nzamba apesa ki révélation te na kati nanga alobelinga ke bima le 1er janvier 2021 to sombi ba Bible et longona bana nzambe nyonso famille dans le Seigneur na monde entier ba contribuer ki na 10 francs na bango pona kosom peut-être nga nzamba pesinga vision apesinga temps ma pesi makoki na maboko na bango ba ndimi ko soutenir musalo to somba ba Bible plus de 100 Bible to bima na on a balabala le 1er janvier 2021 maman Cynthia tozana na yo na Congo est-ce que boza pe ba journaliste aussi yo ki ata soupçon ya mosali moko mobile asala ki ato siko combien de bande ba senga biso na MP ça
Combien de Bible auto partagé na bandeko wana bako yoka liloba nzambe pe bako bongwana siko soki nga na vandi po nzamba lobi ke po bango bandeko parce que eza nzambe te moi ça côté até na vandi nazoki miko na ngate na te ya bandeko ba se repentir vraiment est-ce que likamone ngesalama pour moi si moko albongwana sika azali il faut ngai la servante de Dieu par la grâce de Dieu nabimana loba ma sœur j'étais comme toi lève-toi yaya kozo bolengo no kocha ona kitoko na kitoko na kocha ona mibalite talanga yo nazo sela Yesu naza bien nazo ngenga te vraiment combien de basi ope ba talanga zu courage azu gwa na lobite na servir Nzambe atele ce que tant to lo ba ke mwasi ko sala te na bandundu to ke to memi ba Bible 42 personnes 42 personnes Yesu masielo kola mokonde pe mobikisi bazui baptême et ba oya ko yakotika ba diamba ba ekotika ba nzungu ba diamba ba ekotika ba carton ba diamba pona Yesu ba ekotika ba mama sanga pona Yesu ba tiki ba kisi ya basi ba kisi ya mbongo ba kisi ya kopesa basi mbongo nini basi balinga ko ba kisi ya bitumba ba tiki yango po mobali moko akende kuna vraiment ou bien po mwasi moko elonge bazota lelenge lokola mwana mwasi atelemi azobetela biso lisolo ya Yesu pe bandimisa mina mitema ba ekotika parce que maman Cynthia soki to vandi po Yesu masi po bandeko balobi que moi c'est à côté ya te milimo eza na ba village ko bika ndenge nini. Moi, je suis contre, maman. Merci, maman. En tout cas, on est en train de continuer, maman Jeannette, que l'Éternel Dieu vous bénisse. En tout cas, Lilo Bezali, vraiment bien. Et so repos to kanga ki au moins tant au pona moni bandeko ba robenga ka bandiba robenga na kati ya téléphone. Tout le monde a qui tout en blanc. Olata ki pembe, délivrance senga ka bongo to ezaki orientation divine. Et puis tant bokenda rakuna bozuta radia na ba retraite parce que mboka na eza place ma mbebele ba chef coutumier ba biloko belé po ba tumiso ba ke biloko na ba moyen et où mais la place wana ezate po nzamba e place wana. Et puis deuxièmement tout le monde qui église o ezala qui no bâti ezangi cher et le côté mais quand même bo construire pe église kuna ezala ki ndenge ba partenaire bazali vision ezala ki ndenge nini parce que jusque là éviter église Ezali, tu es athée. Ok, merci maman Cynthia. Église Ezali, eza partout dans le monde. Okay. Maman Cynthia Azali église, ngana za église, papa na biso bazota la biso baza église et bandeko na biso bazota la biso baza église. Voilà pourquoi to bengi yango famille dans le Seigneur. Amen. De yango en anglais Ezali family in Christ. Okay. Famille dans le Seigneur. Parce que Christ a tiki la biso ba kombo église te. Christ a tiki la biso ka lobi papa na ngana mama na bandeko baza o bazoka lilo banzambe. Nde bango wana bazali papa yondo za papa nanga yondo za mama nanga yondo za yaya nanga ozaleki nanga bino nde bandeko nanga kati na Yesu. Amen. Alors mission na biso yangwana mission na biso ezali o lilo banzambe ezolo bana biso le faible le fort soutenant le faible. Amen. Poto comme na village Kinzwanga, c'est pas que na yebi mutukuna, mais à cause de la mission autosala qui le 1er janvier il y a évangélisation et partage à la Bible. Maintenant Seigneur abisinga lobi nazo tindo mission moko na village quelque part na eba kité et tant mission on est koma de se retrouver na village Kinzwanga précisément na province à Bandundu ndeta ontokota na mosala nzambe wana et église kuna ezate donc le bezaka moko wana. OK, ezaka moko wana maman Cynthia mais ça juste 4 heures du temps ce qui botamboli malamu et que bozana mutuka na bino moko 4 heures du temps bokomi. OK, mais siko talaka 4 heures du temps ya biso kolongo atikuna tozana combien d'églises ana koko oyo ba fongola pe ba cellule ebele pourquoi ba ke fongola kuna te parce que kuna ba linga mingi la Londres ba Paris cellule soko longo a fait na Gombe parce que kuna mabonjeza il y a 50 francs partenaire ba ko bénéficier. Maintenant notre intérêt c'est l'intérêt du royaume. Amen. Voilà le thème que le Seigneur nous a donné, le thème de l'année. C'est l'intérêt du royaume. Et sous-thème c'est le fils de la perdition. Fils de la perdiction tozo loké partout. Ngamo ko nazala ki fils de la perdiction. Et lelo nzamba benga na katselanga na ye. Atindi biso peto ke luka ba fils de la perdiction o mususu bazan libanda ya katia ndako papa na biso nde to memana ki na Kinzwanga. Alors erto komi wana
et c'est-à-dire on a ndenge salama ki tokutana na pasteur wana ezaka kan Nzambe nda orienta ki biso tant to combien de temps pasteur wana zo la biso église cher réseau pour la mbula et nini bazo vivre ti lelo na temps ya lokwa na temps ya kala ya ko bondela na bisobe et na kovanda na baban ya banzete et tant c'est temps abandi ko expliquer biso lobi maman ozolela pona likambo parce que tant na mona ki on abandi ko lela na koka ki te na ke passe na mawa na tali sikoyo ndenge to vivre na Congo ndenge tozo protéger ba ordinateur na biso ndenge tozo protéger ba kabelo ndenge tozo protéger bilambe polate mais cher ezo pola mbula esalenga passe lobi maman soko zolela pona yango e bongo ngai oyo mutu nazo te ya liloba naza na Bible ya ndako ne c'est par là maintenant na eko zonga na lobi non Seigneur atinda ki ngai pona koya ko mettre bandeko na biso village et précisément na mosali ya Nzamboyo Bible pona bandeko bazawa bateyama. Alors, n'habite question na bosani question mususu. Vous avez un partenaire et ça la ni pourquoi kaka kokende na ba place pour na côté à Liloba Nzambe. Merci. Ba partenaire ezali famille dans le Seigneur partout dans le monde entier. Au balanda kabiso, au batali que parce que Nzambe tant appelle sa mission maman Cynthia, appelle ça na provision. Seigneur appelle singa itan, appelle si vision, m'appelle si ma coquine na maman Cynthia. Appelle si ma coquine na famille dans le Seigneur au ezolanda. Tant que yoki nini comment annonce auto annonce ça qui te le but qui était talent Zambati sur place pour bande qu'on a biso bazan na Bible parce que même ngamo ton Seigneur a pesi nga mission na zana ngote maman moi mon qui on a zana j'ai 4 enfants il faut na beaucoup la bana obi ki chasse lelo il faut bana batanga bana déjà ba mesani une école bien ba vivre na monde na vie à libanda omeni bango na Congo il faut futanda ko vendre sa bana na ba norme bien siko ka moi mon qui ngo lisusu obando so ba suba Bible c'est-à-dire et le Seigneur a permis que banana partout dans le monde batinda ba contribution na bango pour que musala Nzambe et salama pour que bande ko na biso bazo ba Bible et tant to komi kuna nde Seigneur a bisinga il faut bâtir église oyo temple oyo et nayeba ki pété vu que liboso na banda ko boya makamwa Nzambe ngana banda ko kotela lokola Nzambe doute so ya lobi nanga salela nga bonga pe na bise salela nga boy OK salela nga mga pinabite salela nga boy il y a un moment dans le ben on sala on sa suma communauté Seigneur parce que tant dans les canémissions pas bande ko na mi mususu bazo finga nga yo prophétesse mobimba na ba chaînette na biloko matoi na ba montre na bi Seigneur dans celle de sous teta ba finga ngai tout ça lobby fais ce que moi je t'ai dit de faire. Amen. Et ngai pe non seul parce que eza qui vision moko Seigneur abimela ki ngai pour na couper sangai orientation et en mission moko quelconque tant on a moni na kangé na lokolo na bando senge ba posa na ngai Seigneur salelanga boy Seigneur salelanga boy nda lobi langa na ko salelo côté yo zonga kendo sala musala na pesio si manga pe na salela ngabi me bazo finganga bazo lo babi fais ce que moi je t'ai dit n'est-ce pas que la Bible dit même la nature ne vous enseigne-t-il pas soki ndako otozola la lobi ko koya etonga na mukolo moko te babandara na fondation lobi batie brique lobi kuna babakisi brique ti to koma na finissage. Et Sikoyo, pourquoi est-ce que tu vas avoir ma passe ya bato bazoloba? Et c'était comme ça. Et depuis ces jours-là, dans une décision Nabi, j'ai compris que Satan a utilisé, voire même Banazamé, parce que même Pierre, Satan côté là qui est pour stopper mission Yanzambe. J'ai dit je vais servir le Seigneur tel que je suis. Amen. Et je n'oblige personne à accepter que je suis appelé de Dieu. Mais bah oh Yanzambe n'enge Bible zoloba bako yoka mongongo na ngape ba osanini bako ya. Amen. Bah oh Yanzambe bako yoka ba lobi que non la sœur a appelé mais le reste tout ce qu'elle a. Parce que si je fais quelque chose pour na ko sepel sabango ma sœur Cynthia pour na tika cigarette c'était tout un problème. Je faillis même Yakokabana papa bananga liboso papa bananga à cause de ça et j'ai accepté je lui ai dit si c'est pour les gens qui ont pour la cigarette parce que na combien que ça la maram pour na sepelisaye ceux qui n'ont pas mutu kenye kota na batami na bando filmer or et lo comme ibe comme ranelengi na koki komi bomba bato baye bangate peut-être na la tarba pour d'oreille avant émission maman Cynthia na longoli na se dépouiller na yé pour battre mona mais après ça peut-être na okuta na ndeko moko
aebinga tam stock tane à supermarché. C'est ça. Aboninga na ba chaîne. J'avais fait ça pour na sepel sabango non. Je suis tel que je suis. Amen. Et je sers Dieu tel que je sais comment je suis. Voilà pourquoi j'encourage aussi na bandeko basi parce que maman, ce na obetelango c'était pour eza eloko ekangaka. Bandeko na ngai ya bandeko na ngai ya basi pona kosela nzambe. Je vous encourage ma sœur telle que tu es. Zamba yebiyo telema salela nzambe. Mama na banda okata basuki bandeko ba photo na kati basuki na komi comme moi na nga mwasi na kati na tie teinture rouge na komi comme moi na nga mobile. Utiliser tel que j'étais. Amen. Et ceux qui te komaki na village wana pour la construction, Zambenda lingaki ngai na bandeko batiaki contribution na bango pour que to bâtir comme un temple naie. Et parce que David tangwazaki na trône naie, Seigneur a permetté qu'il te katongele temple. Mais alobi yo te muto tongela ngai temple mais moi na yo Salomon ndako ya ko tongela nga temple. Salomon ezali ngai ezali famille dans le Seigneur bazota la biso na monde entier, le Seigneur a permettre que to tongele temple. Et déjà tout ça les 60%. OK. Et le reste est égal 40%. Il y a temple pour na bande connexion na village Kinzwanga, église à la vraiment en forme. Ceux qui battent franc-maçon, rose croix, bateau magie, bazotia ba contribution ba monta ba monolithe. Pour na monolithe et tongama. Pour na ba temple wane tongama na ba norme sengeli. Et bongo biso ba na nzambe te. Pourquoi toko sala ngote? Et moi je crois que nzambe oya banda ki na biso musala akoma na ngoti na suka. Et ba partenaire ba kobima de départ et d'autres. Pour na to silisa construction ya village Kinzwanga oyo etelema en sorte que ndenge bato baleka wana ba eba que awa temple Yesu Christ zali atamutu ke kufeli bangwana bakota pour kobondela. Vraiment. Bozaki na tenue en blanc et zaki pourquoi? Bon, maman Cynthia tenue en blanc et je vais dire que c'est juste coïncidence. Parce que to memela ki bandeko pas car seulement ba Bible. To memela ki bango pe bilamba na biloko kolia. Mais non na moment oyo tant to kende kuna na village to zaki vraiment na bilamba mingité. Parce que to bandeko travailler chaque jour. Et celle qui to pasoli biba ballon to lobi bon nini moko azomwa et lamba parce qu'on a kozwa za bilamba wana ndo moni ke sali ngata on azwa ki robwana donc ezaki loko mona la taka likolo on a baptême et bande comme ça et ça la bande quoi village pour balata ki ba robe donc ça n'a rien à voir sur blanc significatif on a vu que yebi non et pas na biso ba na et pas na biso ba na nzambe. Moi, je vais dire que même avec même na maputa boina koko ta pona pesa mutu baptême parce que koko tanga même na mboka moko boina za en blanté et que mutu moko yambi yeso alinga zo baptême. Non, pesa te pour lamba blanc exact. Ça. Non. Et vous allez prophétesse, bana batia ki maboko. Vous en église oyo bazali père spirituel azali, bana ba consacrer ki. Merci maman pour la question maman. Premièrement, et oyangai consacration et salamana ne pas yemo konzambe. C'est-à-dire aux émissions moi to loba nyonso ezate. Mais bref, quand le Seigneur m'a appelé, ndenge na bande ko ebiso ezaki école. Ndenge tozabo na kata monde, na kata monde entier, ba sali nzambe o bazu appel à Yesu Masia. Et na ba sali nzambe mususu ba si ba banda déjà ko sa musala nzambe et comme na moment moko soki likolo fait ezali. Et surtout mingi yaka na ba moment o ya butu soki to lali soki likolo fait ezali ou réunion ndenge kaka to mona ba réunion satanique ndenge pe na lola ba réunion ezalaka c'est-à-dire bana ba santu to bimaka to mataka likolo pona ko sepela et longo na ba ange et puis deuxièmement eza école ngai na yeba ko yemba te ngai nami benga prophétesse te et ceux qui peut le lobat benga prophétesse c'est pas qu'il est obligé qui bon benga prophétesse. Donc c'est le Saint-Esprit et nazala qui baptisé na puissance à Saint-Esprit et pas yemoko nzambe. Seigneur yemoko changa maboko. Voilà pourquoi je vous ai dit maman Cynthia appel de Moïse et ça tellement ma casse. Nazan appel de Moïse par la grâce de Dieu. Moïse. Et la deuxième personne à Tchanga Maboko est Moïse. Et c'est Jésus-Christ. Jour à consacration, na lala na butu, na oki bazo benganga na voix horrible. Donc na izo ka voir na fongoli misu spirituellement. Je me suis vu na
kati ya ebalama ya munene makasi. Maintenant na moni na tellement qui na pomme de main. Likola pomme de main on a tellement que vent mai et pasuka ki boy. Parce qu'on pomme de main on a na kati ya mai. Parce que mai on nenge tellement que zo ningana o ete mezo ningana banzete ezo babana ezo koya puissance ezaki makasi. Parce qu'on a koka kite nande na moni pomme de main on a gunza mina gangi. Aibisinga ne pas perdre. Nazo baptisé yo na puissance à Saint-Esprit. Azu le beau comme soso akanginga likolo. Et c'est le kola maki. Donc on a se retrouvé na katia. Il y a le boko wana. Et après quelques minutes, na moni vision wana. Donc on dirait un tableau wana longwe. Na longwe place wana. Na se retrouvé sous place mon qu'on a telemi. Maye telemi zo benganga. Jeannette, tant na yoki on a moni maye banzo ya veranga maye telema ki katani na deux parties. Maye wane banzo ya veranga. Tant we veranga e betingai. Et ça lenga passe makasi. Tant we betinga na bambani na se. Na oka ki passe na katani. Tant na katani, c'est-à-dire non image na mona ki ya nini ya mak et kotisinga suna kati pour la deuxième fois. OK. Tant we kotisinga na kati na yoki batulikolo. Balobi akufi. Moko za epeme na lobi akufi te. Azu bâton a betil kola mak. Tant a betil kola pomme maki wana et parce que asiminga na loboko lobi sort. Tu es baptisé ou baptisé dans molimo centre. Et pour la troisième fois, le tableau en est longwe. Bah comme memanga na quatre églises il y a pasteur. Oh il y en a les cananzila délivrance naïe. Parce que to lobeli pangote. Et na quatre églises wana Seigneur a l'attaqué longinaïe. Na moni délivrance et au salema. Délivrance c'est salama pendant que délivrance c'est au salama na moni ba bidon ya huile ya 25 litres et telemi na bengika juste ba sala nzambe o baza au sala na yi parce que nazala qui peut parmi. OK. Tant wa bengi biso azu bidon huile abandi ko sopela biso bidon huile jaune ya 25 litres abandi ko sopela nga sopias tant wa sopi na langue donc na koma ki faible nous autres mobimba huile je ne pourrais même pas à côté de malikolo. Donc qu'est-ce que je voulais dire? La Bible nous dit, c'est l'esprit. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Déjà spirituellement, le Seigneur a fait tout ce que bateau ça. Pourquoi? Parce que Nzambe a kotinanga na Congo. Ayebi que na bande ko linga pasteur nanga mingi. On a lobi que adlima na bapel la basité. Tango tinanga apexenga même na zonga kunate. Mais na kitetu na ngai na zongi. Na yek na zongi wana. Et na moment on a zaki on a eu révélation balaba les pasuki yé na gauche na droite. Pourquoi appel de Moïse? Parce que appel spirituellement déjà bokabwani. To kabwani déjà. Pourquoi appel de Moïse? Appel de Moïse, muto azan appel de Moïse. Azalaka na besoin ya loboko, ya père spiritualité. Na normalité. Parce que appel de Moïse, c'est appel moko est puissant. Maman Cynthia, na ebité soko contredire nga na likam na loba. Ba sale nzamba lelo. Soko tali na ba église e belé ya ba nanza ya ba nouvelle génération. O e bimite lelo ezali à cause na bango pourquoi jalousie. Azotala ke moi no azana grâce à ma casse. Moi bimezate. Moi bimezate azo étouffé. Azo biseka yo foza na senanga. Yo foza la bo yo fo yo kanga. Ngande coach na yo. Non, notre coach c'est Jésus-Christ. Amen. Notre maître c'est Jésus-Christ. Or nengazo salebongo azako étouffé grâce aux ambaté katinaye moyen ebima ezate. Ezana bato bazan appel de Moïse et Samuel. Appel de Samuel et sengela ki Samuel azalana se ya makolo ya élu. Pour que Élie a redressé. Mais bato bazan appel de Moïse. Si le Seigneur a oindre yo yemoko spirituellement, si le Seigneur a baptisé yo moko apesi yo mandat, bapesanga Bible, bapesinga mandat, bapesinga tu vois ba rouleau o ya tango akala, bapesinga yango, apesinga na couronne, atindinge pas Moïse. Maman, isiko etikali sonini na mokili. Mission ya mokili tant que mon pasteur oyo nzamba tindenga pembe na pour encadrer nga pour na délivrance ezalaki juste que c'est vers ma prière nangai on a zay ko sala ibande ko manga pe na délivrance mais pasteur wana pe esengela ki asunganga pe na délivrance. C'était juste pour un temps. Muto azala ki n'appelle ezalaki Moïse, ezalaki Aaron te. Aaron ayaki après appel ya Moïse. Nde Aaron aye ko sungaye. Tout comme notre Dieu Nzamboto c'est là
il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. C'est-à-dire, à cause de la qui n'a Aaron, na Moïse, que Aaron aya après. Tout comme Aaron koya avant. Et après avoir encadrement, bima kendo sala musala nzambe. Yango ndezo kale nouvelle génération lelo ba sala musala nzambe te. Vraiment. Vraiment. Donc voilà la réponse de votre question. Mais aux qui peut être danseuse, les qui l'orchestre, les qui bon, ex-danseuse, les amis juste d'être aux alaka maman sokazola mananzungu, il faut amener kasoki mungwa ekoki. J'étais chez Francky Sekia et chez Reddy Amissi et aussi et pas ya papa ya banananga qui producteur et bongo tokutana ekina. Donc moi je pense que Nzamba Alexenga na banzela wana nyonso pour attangisanga na yeba makambo vraiment vu que ça média ya le beza mingi mais on est juste bref. Vraiment en tout cas on va prendre quelques images. Je sais que Joe a illustré mais on va prendre quelques images. Il y a maman Jeannette au Akenda qui n'a bandundu tu reçois quelques images au ana parce que na Monique Joe a jelu sautant à illustrer parce que Nzambe a besoin na biso ndenge tozaleli na ba église ebele za kaka ser au kota te dongola nan boy ser au kota te sala bungana sepela pena mon pasteur Moïse Mbiye mukona ba papa na longola no piercing pour la sa no émission habité Nzambe atala ramotema zala nango loko za nango déjà pour o sala hypocrisie pa nani pour Nzambe bi ko za nango ato tourner nango te Nzambe bi ko za nango boya mbarabiso ndenge tozali à travers bino nde tokobongo na mitema o muta diamba o muta ya komela o musicien profane o nini bo yamba na nu faire yango ayana nu na ba tatouage na ye na nyonso yamba pe na nu fali yango ayana nu comme ça petit à petit abakobongo la mitema mais arrêtez o ba mission wana o biso boité. En tout cas on va prendre d'abord les images. Avant de prendre les images on va prendre le frère héritier Songola, le frère Zola, le frère Alpha, ma partenaire Nabi Soba Nanzambe Bokota, Bosomba Banzembu. En tout cas, ils allent bien pour la gloire de Dieu. Après, on va prendre quelques images de notre prophétesse Maman Jeannette. Et la première partie, nous avons survivant et puis nous avons besoin parce qu'il y a une repentance, il faut à la réelle. Bana est belé à Bassi, maman est belé à Bassi, à ça un témoignage, à ça les lois qu'on a poto, en Afrique, aux partout, mais aux autres Sony. Maman Jeannette ayo ki sonité ayi alobi nazala ki boye mais na tiki yango po na Nzambe biso to zalaka na réflexion à matanga so moni bembo komi ko banga ndo yebi ke Nzamba za so moni mwanzembo Nzambe ne bembo komi ko banga Nzambe ye pena kufi mono pena kufi donc on respirer ba membre nyonso nzoto zali ko sala kumisa Nzambe. En tout cas on va prendre des images et puis on va se retrouver juste après pour conclure avec notre prophétesse Maman Jeannette. Voilà. Eloko nyonso esalema na liloba bambisi na mai banyama pe na zamba kasi mpona moto yaya na ngai osalaki réunion na molimo mosantu na Yesu masi libanga la talo boke na ngai na elilingi na yo otibo Nzambe kati na ngai otindi ngai na konza na sena moye yango nalobi osala nyonso mpona ngai Yesu motema na ngai afandisama na kimia eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo Yesu. Comme toi, l'Éternel, le Créateur. Alléluia.
allez benda, allez benda, allez benda, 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 allez benda, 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 benda. Molimo nangai. Na molimo nangai. Na inio. Kende libela. Kende libela. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ekoboma moto wana bozela nani ya liboso wana ezwa moto boza nzete bofungola kati wana boza nzete bofungola kati papa mulangi ekobeta voilà si azwaki bakisi wana ata babeti ye mbeli ya kozoka te mbeli kaka oyo bapesi yango batia yango lime olongoli elamba babeti yo yango okozoka te me nzambe aza makasi mpe nzambe apambola bino ndenge boresir makambo nyonso to na ndenge boresir makambo oyo ya mwana wana mpo mwana moko azalaki très impoli ata mokolo akokoka te ozwaki ye deja ye wana oyo aza na single oyo wana oyo akoma single ya jip ye wana nde mwana chef ya mboka ye wana donc mwana moko ndenge aza wana aza danger makasi ye kaka ndenge eza wana bobondela ye donc fo azwa délivrance moko na kati ya suka ya délivrance ndenge aza wana yango wana eloko nayebisi bino nzambe apambola bino na mosala oyo bino mosali parce que nzambe moto aorientaka mpe saint esprit ezalaki kati na bino po ete bose trouve makambo nyonso to amen soki te donc bolinga kokóma te parce que milimo moko ezalaki awa eza milimo ya freinage ndenge eza wana na mboka oyo donc bamboko mosusu soki osikompare na bamboko mosusu mboko eza donc tribillon donc ya makambo ya mabe donc Sodome na Gomorre nde yango oyo mais nzambe na bino apambola bino po ndenge bodekoye kodétruire Sodome na Gomorre. Merci en tout cas pour na banzembo na biso toza vraiment na ba clip chrétien ba onyo so balingi visibilité ba clip na bango na Kapage télévision ezali toza na prophétesse na biso Jeannette o azali awa en tout cas aza mieux placé vraiment pour na ko yebisa biso ma munzambe asali pour na ye eza première partie tozo ke déjà ba 50 minutes en tout cas 1 heure eza première partie mais ngana osenga vraiment maman Jeannette azala na Kapage télévision pour to lendi sabana nzambo mona bo jeune fille moko kendaki aboti akufi ba pele belé biso pe tozanga na camarade nanga vraiment de histoire vraie tanga zoloba basena nzambe azoyebisa français o eza nzambe mungongo o eza nzambe azana ba doute nzambe alekisa na ba opération alexie même na ba accident pour la kise ke landa nzela nzambe azana na ba doute tant tozana makasi botoye bateke nzambe exista il faut ole kan hôpital to ki ata ba mama yemo ala bangalema omona mutu lokolo depuis vanda omona mutu okiata na ba scène pepe omoni mutu ndenga zolela omoni nde wana sko mutu azana makanisi mais lokwa tozo non apocalypse te kenza balinga ya nzamba il faut batba bana kokufa omoni bembe omoni cercle to banga cercle ko kana nzambe tala niveau tozo banga molili koleka nzambe OK photo bato banga nzambe koleka en tout cas maman to vraiment a besoin na Kapage télévision merci vraiment la confiance na Kapage télévision nous en a besoin vraiment pour évangéliser biloko nyos et puis place nyos koleka dans sûr à partir de Kapage télévision on en a battu sous oyo ba on en a besoin libondeli ba on en a besoin de prière mais église locale lobby église nyos c'est pas na yo parce que bato balingi bazoyo bato balingi balanda yo bato balingi osana page moko officielle osana ba mission en ligne nyos ezaneni et puis programme. Oui maman merci beaucoup avant d'acheter na o lobby wana nazalaki touché place au lobby que bato ou les babanga nzambe me bazo banga kufa oh moi na nzambe
moto azana nzambe na kati na ye akoko banga kufa te et les contrats vie autozo vivre sikoyo ezali vie ya pasi eza vie moko c'est-à-dire soki nzamba permettre que lelo oyo okufi na bonzambe et que nzamba permettre yo au monde lieu de repos au monde esika to okende o ezali deuxième vie au monde comment ne fût-ce que ata flash nangola nzambe o nzamba la biso paradis ndeto lobaka c'est-à-dire o sepelata ko vivre te olinga okufa maman Cynthia par la grâce de Dieu na kufa bazo bisanga na zonga na mokili na boyi parce que na kufa ki na kufa na zoa bakokufa ebele tolo bango bongo mais maintenant na kokufa o na kufa ki na kati ya bonzambe tango bazo bisanga na zonga na bande ko boya na bitete na zonga te et puis ba la kisanga nzoto na ngai maman nzoto eza lokola tapio to nyati makolo nzoto eza lokola bilambo na rido eza na sima na biso ko bazo bisanga il faut zonga na mokili na bitete na kozonga te na nzoto na bino dans zongate siko ba bisanga mais ozobo sana ozana mission fozonga bi non na ozongate na boya kozonga maman Cynthia parce que nyonso ezala ki kitoko et c'était ezala ki révélation moko na zaki ya olala et voilà pourquoi baloba ke pongi ezali moitié kufa tant on a lali na se retrouver na monde moko boy na monde wana makelele zaki makasi na zota la gauche à droite mais je suis où nanzoto wana na ebisio ke tozala na sexte nazomituna soki na simba muto aza na gauche nanga akomi invisible c'est-à-dire ça na simbi loboko koti na nzoto mimi mais nazo comprendre te nazo solana bato bazokanga te ti ndeko moko azaki pembe abande ko ya abisinga lobi oui ba yoka yote parce que ba pesi bango autorisation te et ba pesi bango code te ya ko ba yokonga bi code alobi oui nga tuni meto zawa ndenge nini yozoyoka nga lobi oui parce que ba permettre nga na sola na yo pona bande ko s'enquêter mingi na bi meto za parce que bisanga kasoku fit na bi nini abi okufi abitala natala na sebo na mimoni place na lalaki na mwana na nga na lalaki ne pembeni na ndako nde na tiki bana nyos na banzolela kabi na kufi sko na mitali na zaki na bible na nga na kufa na bible na maboko kabi na kufi na kufi ndenge ni mesiko toza bongo batu nyonso biba o nyonso mona baza batu bakufa baza batu kokufa après ka tant to solo la na sko na kange na loboko ye na simbie na yoki parce que na yoki somo que toza place okufa toza wapi na motikala nga moko na ebité mbala mo ba betingongi moko za lokola ba o bata catholique ba beta tant ba betingo batino so ba bando se disparaître ba bando kene na ba porte na bango ezaki na ba porte belé ba bando kene kota na ba porte na bango mbala mo to se retrouver na porte mo boy nga na koti na koti na banjo luka mutu na zaki na ye na simbaki na zo ba me mutu na simbaki azawa pe limwenga za na bible nanga ba bisinga yokota kuna mutu zo luka aza mo santu te mutozo lukaza mo santu te bokabwana yo kota na place na yo ya kota na place ne parce que ton on s'inquiète ba tchenga oza na lieu de repos ba tchaka makelele te bon c'était là où j'étais est-ce qu'on a connait comment on a pas parlé mon loto donc na moni bato ba et celle quoi ba chambre ya hôtel ninge za chambre ba porte fongwama bato ba lali baza ba lali ba finiki bango ba dra pembe na kimia après ba bande la kisanga ba lobi awa nde soki bato ba kufaka na bo centre ba yaka awa OK allez mbala moko nazo sauter ba vision et parti mususu na étape ya ba vision wana na mati bazola kisanga siko falaki na matalikolo ya trône pembeni ya papa na moni ba fleur est entourée puis escalier avec la musique ya dou ezobeta na lobi zambe na omona makolo na lumière ezobeta na lobi na kende kuna na kende Seigneur viens me prendre na monisco ange azoya mbango donc azoya na kwa na moto mpepe moko moto ezoya muke na se esiminga babanzo matisanga tango nazo mata siko musique ezobeta makasi ale na distance babanzo la kisangai oyokaka oyo elobaka nouvelle Jérusalem yangoana maman Cynthia na musika nazomona ngona musika ezaki kongala et puis libanda nango eza cité monenge cité ezalaka batie porte nini moko porte boye et puis ba komi nouvelle Jérusalem ba komi nouvelle Jérusalem et puis ba komi nani cité des chrétiens
Donc c'est-à-dire makamonio c'est kitoko kuna ozoyimba na ba ange tant on a bandu la kisanga ba vision wana tant on a moni papa le tant on a moni na bandu banga bitete na ozonga te ba bifo zonga et comme itango kozonga na bandu lela na bité na ozonga te na maman na boyi na kangi muto na bina ozonga te parce que tant ozonga atindi na zonga singa par force na se retrouver siko na lieu de repos parce qu'on a lieu de repos wana bazeb sanga sona zonga na boyi. Tant na banzo boya ba bimiseli écran ba bimiseli nga ba banzo la tsanga makambo na sala na vie. Tant na bando mela ba cigarette ba zo te nga na boya. Tant na bando kota ba hotel. Tant na zo sopa ba zemi. Tant na zo yiba. Nyonso o sala na vie ba otangela nga okota ki na hotel na date tel na date tel na RTL baba eleki. C'est-à-dire nde ba olo bango eza automatique. So ba olo ba image di moyo wanga na exacté. Au salaki bolam tel eleki au finga ki mutu nzamba limbisa ki soki ebimi nzamba limbisa ki eleki eza effacé donc makamonio soto sala na vie ezo bimana tabi c'est comme kalika mama be oyoka mote mesali passe longe baby obanzo lela obanzo bimsama ya misu parce que ozotala ngade na moni makamo malamu balimba boka na wapi après soki babinza balimbisio alimbisa ki mote mekiti effacé donc c'est à dire il y a souka na ngonde bazongi sangana kende ko se repentir parce que na sala qui m'a bé il y a tokolobela ngomba la sima o ezalaki ke na bimaki na mobali ya sœur nanga j'étais obligé de retourner de rentrer mais erwana déjà Seigneur a benga kinga parce que quand le Seigneur a appelé Moïse il a dit ôte tes souliers donc j'étais obligé d'abord ya kolongola ba sapatu na ngai avant que na kota na mission. C'est vrai que le Seigneur a l'accès à ma vision, ma révélation. C'est vrai que le Seigneur Moïse a mon acquis révision. Nous étions au Pélamot. Nous avons bazolo bela Moïse. C'est vrai que Moïse a yoka kiango. A yoka kiango facilement parce que bateau bazan appelle à Moïse, ba yoka kamongo wansambe balamoko. Mais ba o bazan appelle à Samuel, il faut Élie aloba. Or, nazala qui déjà na ba vision na ba révélation dans le monde, mais il fallait qu'il na longo la ba chaussure pour na kende mission. Chaussure wana ezala qui secret nzube. O tozana ona motema. Zamba banzolo belangeza na ba sali ebele na monde et na Congo na bisope awa. Bazap oza mosala nzambe obondela rapport na bato osimbi mutu abambani akoyi ba délivrance bato bazo kangolama miracle za coopérer mais regarde toi le Seigneur a dit tala na mitema na bango mama motema mwindu lokola oyo motema sala je sais pas comment expliquer ça ezanelo mona kala bana benga ngombodi moni mbodi so zu poussière au tout bato babande ko na mbali banda sala ngominga wabeta kano au tout ce poussière wane kanga makasi siko ne mitema basala nzambe koma Seigneur alobi bolobi nanga tant boyambara Yesu lokola mokoni pe mobiksi bolobaka vanda na motema siko motema ngo tala mitema o bino bovandi sanga vous pensez que moi l'Éternel je suis là ngabi mais Seigneur ce que osate mais biso to benga mi bana na yo abi siko bazo opérer na puissance na ndinga na tuni alobi na ngai est-ce que tant na boaka ki Satan na mokili na longola ki nyos na tika ye na nyos dis à mon peuple yebisa basala nzambe babimisa banzube nzube wana ezaki ezelo kwa soni maman Cynthia na ko leka lobake na bimaki na mobala papa na mobala papa nanga na bota na mobala papa nanga nani akoloba mobala mama nanga ona bota na tel ou bien na bimana na mwasi ya noko nanga nani nzube nani pasteur nini akotelema loba na bimina mwasi ya diakre nanga aya senga et pardon. Nani nzube mutu nani akoloba a participer qui na kufa mutu moko aya lobango facilement c'est ce que le Seigneur a besoin ya to bimisa nzube nzamba lobi nanga zonga kendo longola ba sapatu na yo ôte tes souliers. Seigneur a dit à Moïse ôte tes souliers parce que Moïse azalaki na biloko Pharaon na kati na ye. Voilà. Belé, hein. Oui, maman makamweze bela. Yakoloba, torozonga, te promettre bandeko torozonga. Et pour na bandeko na biso, c'est vrai que famille dans le Seigneur, tous ça partout dans le monde. Mais na ba programme local à boye parce que l'année passée, tout ça ni tolobé la Kango, tout yakapé sur l'impact, tout ça qui programme moko sur l'impact de la confession. Tout ça qui on a page na biso ya YouTube, ezali prophétesse Jeannette anglais G-A-N-E-T.
donc prophétesse Jeannette ndesika owapi tolekaka en direct bande koleka pona bondela pona bato maman Cynthia ezaki na bato bande ko belé ba confessaki cela ne veut pas dire que sili tam soso ndeko yo zoki occasion te ya koleka na moment wana nzamba permettre que na leka na émission maman Cynthia invité nga po yo kango en tout cas ko kanga motema te toleka wana pona ko bondela pona bandeko to pesa ba programme so to moni que bandeko ba komi belé et na numéro na biso téléphone pour na bandeko yo bazana a besoin de soutien à prière c'est comme ça c'est que ça se passe ce qui va bengi biso en tout cas tozana pour na osunga bango vraiment en tout cas merci maman Jeannette nzambe ya pambola yo vraiment ebele banguna ba shit maman ebele o ezarake mutu mususu ko telema mais et ambriema yesu swazongi na maman comme la yote nzambe ya soutenir biso en tout cas et puis bato nyusu balandi biso ba ope balobite maman Kapache natala ki prophétesse Jeannette naza besoin azonga lisusu la deuxième épisode naye ngamoko na zo charge espace maman Jeannette azali obengiye penza akoya sanga maman tel azaki na besoin na ya ko témoigner papa tel aisaki nga nazali na besoin ko témoigner nzamba kozongisa au centuple mbongo na makaya na boîte osala la mbongo nini ba ope belé balobi te to soutenir professeur Jeannette pour na bilamba pour na babiloko ezebele bataba ONG batwaze belé ONG ezaka na Kinshasa te bakamokoma nango orphelinat kingandi bato wana bamboka ye a se déplaçaka ba ituri wana obeni wana maman Jeannette akendaka pona kocha vraiment un plus ba maman bazana ba problème ebele bon génique to mona ngoka ana Kinshasa mais place mususu za raté mususu akolo ba ke maman ngana kosomba kaka ba compresse ngana kosomba kaka ba détol ngana kosomba kaka ba caleçon ba soutien voilà na mona ko pesa ki maputa bazola ta maputa menace vide vraiment papa bazola ta ba pantalon assez vide vraiment c'est-à-dire ozomona na soni papa zotambola vraiment mais le ko nzamba pesi biso mission wana maman Cynthia tozana choix te to salango vraiment car ndenge ozoloba moni que azana makoki asimbami alors winga na sombela ba papa nanga balwa ba kaleso tozana to salango voilà merci vraiment maman Jeannette nous assure que passage dans la Kapache télévision et que ça vraiment malamu pe ko toucher bato nyos balandi biso ba nyos balandi biso partout au monde tous on a besoin de dépeupler quand le diable peut peupler l'eau là. Tous on a besoin de femmes fortes, de femmes vraiment oh bazali na détermination et de prêcher la bonne nouvelle. Batoualba qui depuis na banda Kapache télévision en tout cas na bagi nzambe touro il faut bana ba maman bater les marteaux et ba pe que femme sage bâtit sa maison. Ba ope bazali na bakate ba église, ba ope ba sepe na prédication et puis repentance ya maman Jeannette boko benga e bobi maman to mona ki na Kapache télévision tout ça tout ça qui ba maman mususu pe bazana à la hauteur ba ope bani balendi sa sous maman Jeannette ba ba vandi sous 4 na liloba en tout cas servante de Dieu azawana très disponible pour na koya côté ya ko exhorter ba église ezé belé en tout cas le kola nanu to fani sinon te maman Jeannette azawana aza vraiment prête à rejoindre bino ozana Lubumbashi ozawapi ozana besoin vraiment un témoignage maman azawana que l'Éternel Dieu vous bénisse. Maman Cynthia, pardon, maman, non, Loba. Merci beaucoup. Na lingina beta, c'était parce que pendant que Ozo Loba, Saint-Esprit a lobelinga likamona litoyi concernant les tatouages. OK. Ezali vraiment eloko moko na ko vandela ngo makasi. Vandela ngo pena pour la biso. Eza vraiment émission moko Seigneur nazo senga bande ko na biso bazolanda biso, basunga biso vraiment na ba émission oyo. Ndengo otcholo bana bango parce que za musala maman awa place azo louer, il faut ko futa bande ko bazo sala tout et tout. Tous à dispo pour nous la émission, mais aussi ma coquezo zanga. Et ceux qui peuvent image, l'oconion sur la lumière, ils sont pesés bien pour comprendre ma ramener toujours le bateau. Alors bon soutenir biso na musala oyo, naza vraiment na mission mon konzamba tindingai, nazo lingana bandango, ce qui Seigneur a permettre et que tozi moto oya côté les majeurs engagements, il y a que soutenir émission oyo je suis dispo, il y a au salango. Ils allaient sur les tatouages. Pourquoi sur les tatouages? Parce que pendant que Ozolo Banzamba Olo Bananga, et ça n'a pas aza quelque part, ndeko moi si ndeko moko mobile, aza quelque part aza na tatouage, ou soit aza na ba tatouage. Oh penza ezali visible, eza na visibilité. Azolo ba c'est vrai, na oki appelle ensemble. C'est vrai ensemble lo belanga pendant que na lala. C'est vrai na moni ba révélation ba vision. Mais na ba tatouage, comment est-ce que ça va se passer? La prophétesse Jeannette azangi pe tatouage te, azanango.
azanango et tungi senga pe makasi pendant que Seigneur a bandé obenganga et aussi ezala ki eloko moko comme qui obstacle yanga ina servir Seigneur parce que à l'âge de 30 ans Satan comme ko welelanga na Nzambe et na kati tatouage na ngai nguma koma ekobima or nde to tchaka ba tatouage ezala pacte déjà to sinera na diable to komara déjà to ça déjà na temps de la fin to mi pesa déjà ba marqué. OK, il y a 666 sans pour autant to yeba parce que la parole de Dieu nous dit que mon peuple périt par manque de connaissances. Donc ça dit toujours ça les locaux pour un sentiment et le colonangais arabien a bêta tatou et awanangais ma soeur mon frère tatouage aux anango et ça l'obstacle était pour non celle ensemble. Amen. Oh ezali poso et poso te de celle ensemble mon lit mon de celle ensemble et je te dis n'ose même pas il y a kokende kozonga liso na ba maison wana pour la tatouage et nesika na ovanda oh toko longolongo te jamais ndeni su mama tolobela mo ya ndelo na zo senga na bande ko na biso basunga et to sala musala o parce que et senga to ko ta mabondeli vraiment tout soit temps et à prière même un mois na moment prière parce que eza nzungu à Satan vraiment maman na vanda Satan bimi batie gâteau to signer pacte c'est-à-dire pacte maintenant spirituel pacte oh non mon à Satan parce que liboso to sala ngo tant to beta tatou. OK. Mais il y a mis balèze que comme spirituellement. Parce qu'il faut signer pacte spirituellement. Spirituellement, bon, on a bloqué. Satan yo. Yango ndelo nazo bisaba na Nzambe bo simbate. Amen. Salela Nzambe ndengo zana ba tatouage na yo. Soko lata ba maputa ni mama Cynthia lati a cheboye monani de préférence eza pona et rendre gloire na Nzambe. OK. Je pense que tout le bénéfice va la cima. En tout cas, pour la biso. Fozonga ngamope na za awana simbami en tout cas Fozonga que le terme Dieu vous bénisse maman. Merci en tout cas Kapage télévision et koyambayo na air nyonso vraiment et koyambayo merci na ba obalandi biso bo benga bo s'abonner bo partager l'émission na biso Nzambe apambola bino pe mabota na bino. Kapage TV.